référence à Moko. 3w.bomokoyamboka.com émission donc kuna sokoti na site wana obuna makambe belé bakosa binoté yango ne mikolo yo wana pena to macho kiti soko tuni nzambe mikolo na prière biso ka kota na 3w.bomokoyamboka bino bo umona nzamba soko mise mission bongo bino bosawa www.bomokoyamboka.com hey digital Obama mama Bomoko yamboke beti ngonga ngiriri bapeti bolongwa na ntela bomoko yamboke fiakola fiku fion fiku fiku fion. Ah, pona sito yo bomoko yamboka na zangi maloba oloba me nazo santi na motema nanga keza site moko yo kine musika ya una pamboli visionnaire nango pe na pamboli ba collaborateur nyoso nzamba pesa bino ba makoki place bozai ko suka nzamba mema bino likolo nzamba mema bino vraiment likolo nzamba baksela bino ya mingi ngalo kwa prophète na pamboli www.bomokoyamboka.com pour nos internautes 3w.bomokoyamboka.com Boboko ya boka 3W. Bonjour bande konanga nyoso, mes frères, mes sœurs congolais. Tala, restez connectés, ko zapete oyo bomoko ya mboka. Site mi balete kara moko. One love. Mazo kota kitambala mama mwilu me. Na episode deja ko bimisa kitambala tepo. So bimisa kitambala za ko kitambala mama mwilu avec yemoko le boss Patrick Momo. Bonsoir, bande Olenso nyo sa Stockholm, ba jen nyo sa Stockholm, basi pe mi bali. Tu yego sa l'annonce nde to solo la eka panda ba préparatif ya moninga lenso o atika eko kende Cyprien. Tu yego kana yi ba jen nyo sa tout aux alais d'accord. Pona yango, to fixe date le 31 janvier na 18h. To okuta na biso nyo sa nanganda Viber a na Yusta. Pour une réunion extraordinaire autour sangisa ba idée batu bayana ba idée ba idée ba idée belé to na ngo besoin pour to sangisa ba idée to koma na ba papier to mekoye ba dans l'avenir elo ni to sala pour la jeunesse amboka o pour na yango to tika ba différence dans so partout to bengi ba gêne ndenge to sala ki pour la moninga la biso to ya to solo la pour to sala plus. Oh, on est allé improviser pour la mémoire ya moninga na biso. Ya moto ngito senga to improvisera soute. Boya to solo la to salara déjà prêt. Eza réunion ka te pour to préparer ba matanga, eza réunion pour la to préparer à venir na so ya ba jeune ya Stockholm. Na ba problème no so auto kuta na nango. Feti matanga ba bana ba sisi classe ba anniversaire et puis s'entraider, voilà. Nde toza boye ba master msu ba ba difficulté ba yebi ndenga oluka musala te ba o ba yebi maele wana ba koyede ba ninga ka nde to sanganela. Donc pona yango boya to sangisa ba ide mutu na to ya o ba place ni amona ke marchara te na communauté to ala ngo besoin na o pa yebi ke côté marchara ya ala ngo pe to ala ngo besoin po to sangisa ba ide to meko kende de l'avant parce que tu vendis trop tu dans na coin na hein tu moni qui a solution tu pona ngo to beng to sala appel na mutu nyoso o aibika vivre na territoire o ya Stockholm en général ya Suède donc rosa aux ala na province so moni on attend o ya kato sangana to pesa na ba idée et ça va bien pour l'avancement ya communauté na biso pona ngo to procéder date ça le 31 janvier o samedi le 31 janvier na Yusta na 18h na Nganda Viber respect de l'air to sengibino bo sa so plaisir bo sa so na cimetière ndé to sengé respect de l'air bo to saki to pesi non non merci pour bo to saki to moni ke bo ba grand garçon ba grande fille bo ya ba jeune tout aux ala jour na Nganda Viber le 18 to solo là. To solo la to longola ba erreur na biso to meko kende liboso nde ba communauté msu esalaka et ça la plaisir pour na biso nyoso intérêt général les intérêts mututé
yamoto bibo yara déjà héro tozo ba idée na bino ya bien to sale la yango eza pon intérêt na ngate ya papite ya chouchoute ya mambasate intérêt za général donc à partir à 18 ans jusqu'au delà boya bano ba coxide à 18 ans to rappel na besoin na bino boya to solo la to sang sa ba idée. Message à l'heure, tu insistais sur la R 18h et puis le 18, le 31 janvier, Nanganda Viber na Yusta. Ouais, et bien, on t'a contacté, Bissoto, expliqué, place et Ali. Numéro Zali 076 20 100 88. La bandelle 076 20 100 88. Boya boya to ana besoin na bino soki bo abena souci communauté ke liboso erango boya to sola to chamara mnanzela. Merci beaucoup na pesi bino nyo sa bonane ezali kaka référence ça moko www.bomokoyamboka.com émission do kuna sokoti na site wana obuna makambe bele bakosa bino te yango ne mikolo yo wana pena to macho kiti soko tuni nzambe mikolo na priere biso kota na 3W bomoko amboka bino bo mona nzamba soko misemisho bongo bino bo sawa www.bomokoyamboka.com hey digital obama mama bomoko yamboka betingo ngangiriri bapeti bolongwa na nzela bomoko yamboka fiakola fiku fion fiku fiku fion pona sito yo bomoko ya mboka nazangi maloba oloba me nazo senti na motema nanga ekeza site moko yo kende musika ya ona pamboli visionnaire nango pe na pamboli ba collaborateur nyoso nzamba pesa bino ba makoki place bozai ko suka nzamba me mabino likolo nzamba me mabino vraiment likolo nzamba baksela bino ya mingi ngalo kwa prophète na pamboli www.bomokoyamboka.com pour nos internautes www.bomokoyamboka.com. Bonjour bande konanga nyoso mes frères mes sœurs congolais tala restez connectés ko zapété oyo bomoko ya mboka site mi balété karamoko one love azo kota kitambala mama mwilu me na yebiso deja ko bimisa kitambala te po so bibisi kitambala ezaki kitambala mama mwilu avec yemoko le boss Patrick Momo.